Ndeko na biso tozomona na bilili kombo na ye Lizette Poema. Nzamba yoki kolela na biso, atindeli biso ndeko, aya kopangusa biso pinzoli na 2024 ya oyo. Ndeko na biso afongoli agence ya voyage na maison de couture ya monene pona kolakisa ba mama na ba papa na bana na biso kotonga. Olingo koma vuma couturière ya monene ezaka yo akoyede yo après formation epana ye okene nango musika. Soki olingi kara na ndako sombi machine na yo otongela papa li otongela papa moi chemise ali puta zambala bana ba chemise ya mike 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 ka bongo rêve na openeza la bongo na place okende okende koluka na langwa tonga ka ko bebisa ka bambongo yo moko ko iko apprendre yaka na maison ya couture ya mama na biso Lizette Poema et soki wana te na talo moko mukie et soki wana te zana te la bino affiche pour besoin numéro téléphone pour na ko benga e pour na maison ya couture so pour ngo tonga ma pote pa na ye yaka midele nyon so tonga ka soko zano na posa oye kolate mais ozana poso tongisaka ke pa na e atongaka ba robe ya mariage veste pour na papa e libala coutumier civil même église même voile atongaka bagage vanjo na ndenge bozomona ba coordonnées na union soto yango wana tous les deux numéros de téléphone yango wana adresse yango wana 1848 Mont Royal Est kino beta tour ba keso nyon sozana ngo pona makambo etali ya voyage bengai tozaka na habitude moko ya kosomba billet 6 mois en avance voire même une année pona okende Congo pona okende Europe pona okende kokota na Canada talaka ka 6 mois to nyon kwa make siko bien ndeko na biso azana agence na ye ya voyage yesko ayebi bisika nini ba billet za ka moins cher olongo voisin lelo lobby okende Kinshasa kobanga na hotel oko voyager na prix wana muke o linga kosomba na 6 mois en avance bon moni siko boke senior agence siko azasko muto mangala bo sola na lingala omoni avantage mama ko buka na te papa ko buka na te longola makaniso wana kutuke o mitumisa mana odala na hotel nini hotel ya moins cher location ya voiture itinéraire nyon so to ne tali makamba voyage to pesa ngona maboko mama na biso yo lala na o pepele a o pesoka la date ko voyager na billet moko moke deja mona zo kende ki chasse o futi $100 o gang hein to futa ba kombe ba 4000 ba 5000 parce que to yebite o ki no somba ba billet bisombela bazo lia bisombongo mais ya ke pa mama na biso Lizette a ko sunga yo pona o voyager na kimia nyon surtout location ya voiture hôtel itinéraire nyon so o marilo alo ba kite bisous.